Yenge na bino nyonso, bana Congo, bana mokili mobimba, bambote na bino. Yaya na moni okoma na omo na ngate, na koti na mwa retard, bolimbisi, ndeka na lobake. Soye na 11h ebeti tebie 12h na bino, elakisi na ozala kaka. Pambate. Ya kuyela kana bana ya momo no busa nyo kuti na misala ndako na tongo tongo ava ya kubanda na zomona na kanza bomoni titre na tie Na ebi sibino semeno yo. Semeno penza bapel. Mama nanga yo koboya. Bon. Eza bien batu wana bezwe ya. Ya libiki kwa. Batu wana bezwe ya libiki. Ok. Nakansa na kimi na makambu wana ya. Ya nini mboka na biso eya na problem mboka na biso eya na problem même atato osala nyonso me mboka nanoka po na mate ya dimanche na kasana lobelaki politique ya Congo eza politique na biso yenge na bino nyonso bozokota ya lililusa ya ngai nzau bino sibokota tosukisa na makambo wana na makambo ya nini ba mari de nuit tosukisa na ometo banana na politiki siko yo makamni eleka na Congo bande ko ba congolais il faut toye bake Congo neza biso Congo eza mboka na biso yenge kenge yungwi yenge ya ntezolo Congo eza mboka na biso tant makambo zo tambola mabela kisi biso pe to tambola mabe tant pe bato bazo comprendre te la kisi ke il faut ko faire comprendre bato même ata bato nyonso ko faire comprendre bango te ba comprendre le rôle ayo le lo congolais nyonso moto na moto se comprendre na ndé no mona lati mo linetti ka pona politique ka pona obeta mo politique avana kota na pilipili na mungu politique tant obeta ngoye mo fosa mo signe politique politique quoi c'est ça makamni ne na lobela pona Congo lelo na kanza to mona ba combattant bazo sala baosa ba publication ya bao lobela makambo etali marche oyo kozala vendredi vendredi marche munene kozala na Paris ba okende wapi na ambassade ya Rwanda pona kolobela président rwandais atika nanu boye Eza na ngote ke so to lobi bati kaka. Me to bangi sa kaka. Eza na ngote ke so basala ngon ebi ke batebele mousou ba oloba. E sala nini. Basala sala. C'est vrai. Me babilo gwana basala sala. Yon wana pe sala kamwa ba keke chose. Batu ba okende na march. Ya na nga brinch kisi mwono yengi. Batu bako marche na wapi. Na ambasade ya Rwanda. Tant on a kati ambassade, eza oko ozana kati Rwanda. Donc, yango wana ba Congolais fo boye ba ke tant bo ozala wana bo ozana kati Rwanda. Siko bo ke yebisa na ba Rwanda ni. Bo ke yebisa, parce que ba Rwanda te moutu wabo ma Congo. Eza ba mikonzi ya ba Rwanda. Siko bo kende kuna po bo ke yebisa bango. Nini, il faut bo prepare lo ni bo yebisa bango. Bo ke na ambassade na bango, bo ke na mboka na bango, bo ke yebisa président ya Rwanda ke... c'est bon et kokitika biso to bundela mboka na biso biso moko atika kosala ba mango ine wana zo kosala ya kubomaka Congo et ko changer le loté mais kosala ka babiloko abongo niti bato baza contre c'est vrai que bokoko za contre parce que makambo ya Congo muno sa koma politicien muntu no sa koma oh ya zo kanisa ya yebi ko ya yende mteza ya bien quoi eza na ngoto to monike moi lisanga moneti biso bana Congo ya totila Tonto monike mwa batu basangani pona makambo etali Congo to baki toza wana. Toyo kanan. Otali toyi.
so pe possibilité zali ya kozala sur place zala sur place yebela makam de ne soke parce que Congo eza mboka na biso tokolinga te wana eza identité na biso tokolinga te to perdre ango so eza na bato bazo kolinga ba boma Congo yenge na ngaya ya muya makapai bato bazo linga ba boma Congo alors so eza nani wana comme ni nani moto wana ya président Rwanda wana donc faut que ko telemele amona pena ki ba kongole ba na kanda ba kongole ba na kanda asa yibi trop asa zui trop ba tongi na mbongo ya Congo baso bongisa Rwanda na mbongo ya Congo na na ba val na ba na ba bien ya Congo ba osala Rwanda wana Rwanda komi na makambo ebele ya kitoko okay biso ba kongole to ko sala ngote donc c'est bien na ndenge ba ba combattant ba so telemela makambo etali ba droit na bango na par rapport ya Rwanda ndezo bebisa sikoyo ni nanga na tie titre na tie na lobby nani aza président na Congo actuel nani aza président lelo na Congo nana bezo ba réponse na bino bo répondre nga nani aza président na Congo lelo Mouto aza président na Congo lelo, ndeko yo pe réponse nou isa nan moka bien kwa. So pou moun yo komama réponse nan okoma wana, nan aza président Kabila, nan aza président Félix. A wana diaspora, nere to moun yela kamakamou na diaspora, d'après biso mouto aza président na Congo ezali Kabila. Men non bandeko. Mouto aza président na Congo ezala Félix. Oyebi Kabila za loko anani. Oyebi so zana li yanzi, eh? Paul Kagame. Matondo, Hervé de France, Lombi. Merci. Paul Kagame, président wana ya Rwanda. Wana amu yibi tro. Ye wana. Sikoyo, na lobi, eh? Kabila, aza loko la li yanzi na li kolo ba Kongole. Si ko zala liyanzi mo izo salo pasi. Liyanzi yibi ma yanzi ko izala ka pasi na makolo. Si ko zi o longo li liyanzi ango. Tolo bela vi o koti. Ah, tolo bela vi yibi ke wana mitif. Na yibi sa ki yo. Ade njonga. Na yibi sa ki yo. Zwa video na nga makama ba mari de nui kote na tolo bela vi. Ti si ko na namoni ango te. Si ko o peza politike. Eh? Po bino bolinga ka politike. Yibi nga ba mari de nui de yisa abato pasi. Oboyo kote mari de nuit kote siko politique papi gento lobe la vie Kabila Marie Agnès c'est ça Kabila c'est ça jus d'orange bio bayenge nao nabi Kabila za nani Kabila aza lokola liyanzi na likolo siko liyanzi wane esa la rapasi siko tango longo liango omona pas c'est tika lika makasi na kati liko ne siko to longola liyanzi siko pasi wana pwe kende ezwa kata ke bas ko na place na pasi wana mona liyanzi nso ko yo kota so esika wana okay papi geno tinde lao inge tambuta na ngama tondo mingi siko yo Pembe de Clé McQueen Kimia yenge na mbuta. Yaya Christiane Mole. Yenge yaya kame mosale foko kota na mona ukala na sepeli. Sikoyo liyanzi tango longole ngwe tika ka pasi. Siko pasi Kabila tiki pa ba Kongole. Siko pasi wana to nusa lo pasi siko pota wana ya liyanzi kebo mona tomoki na mshoye kokanga mesika wana. Donc makambu sistemu eza ya Kabila na kati ya Congo. Kabila aza president na Congo te bandeko. Na ebi sibi neza ka ana diaspora mto homo na bongo. Paske nde na lobi soufansa liyanzi ya. Ya mwane yosa bongo. Kabila aza president te na Congo. Mutu aza president na Congo eza Félix. Mutu aza président na Congo eza Félix bandeko. Eza sou Kabila te. Sko Kabila aza toujours na mitwa ba Kongole. Kabila za toujours na mitwa ba Kongole yango pa zo continuer ko sala pa zo continuer ko bimisa ka batu na ye parce que Kongola zo continuer ko considérer et biso bozo considérer moto moto wana ba nomona ka ke moto wana ba nomona ka ke adanza la droit au sala quelque chose mais soyo ignorer moto wana makamino se bima sans effet
Kabila na bato na ye parce que toso continuer ko considérer bango pe ko tanga ba komona ba on a diaspora est ka force utaka. Mais soko kiti na mabela Congo et si ko komona ke moto za président na Congo actuel eza Félix. Eza Félix Bandeko. Neto te koloba oh ba biso ba ya ko toloba na biso. Toloba même ici attends hein, tolobaka. 5 ans. 5 ans ya Félix na Congo. So lingo bundise ezela 5 ans koka to kendeti. To pousan. O lingo travailler ou bien lingo bundisa. Donc so ozo bundisa kanga mawana 5 ans. Ya bitumba na osu 5 ans de plus quoi. Maloke soko sala attention te neto lobi pota wana so bon o tie ozui o tiango propriété te o bongisi place a pota na ote tsomukila mso ya okota wana. O bongisi pota na wana te 5 ans après, Bazong c'est la biso Kabila. Kabila ozonga. 5 ans après, Kabila ozonga. Ce qui doit continuer, comment on a teke moi n'amboka ni mtaza na place. Dès le début, toloba kike, ton moi n'amboka koti na place, il faut to soutenir moi n'amboka wana pona ke bato a mabe batumbukila ba okanga masute. Mais na kasa to moni na biso moi n'amboka zana mais bitumba na bitumba ce que comme contre moi n'amboka. Mwana mboka osa musala. Kongo wane zo change male male mbe bandeko. E se nga siko force na biso diaspora. Peto sala keke chose. Babilo mousou obo mwana ko chinois zo beta kongole. Babilo mousou YouTube akoma wako sa biso. Yo kongole chinois zo beto boza ba kongole boza ni bele chinois zo beta bino ba kongole bo mpwa ni bo bundate. Hein? To mwana ka babilo kebe zo bang sa biso to mwana loko aniti ke ko, chinois zo a domine Kongo. Mais si vous avez un chinois, vous avez un chinois, vous avez un chinois. Vous avez un chinois. Vous avez un faiblesse. Chinois ont dominé Congolais. Vous chinois un chinois. Vous avez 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 un chinois. Mais non. Vous avez un côté négatif. Vous avez un trop négatif en la diaspora. Tout le bien la positivité mais nous organisons tout le bien la positivité trop au moins la positivité ben nos salama à même tes salama on et nos salama n'ango déjà positif et salama na Congo ma kamwa bien nos salama na Congo faut tout le bien la Congo na biso na nyenga bien soit on continue au long na nyenga ma bien bah tu vas nous montrer biso quand on est bah sans valeur tout ça quand on est minoro na biso ah Congo pena si les lots au bas qui sont mukolo comment na biso ça Kabila dégage mais Kabila dégagé mais tout ça ah Congo penza mawato ah kobi ko kaka kolela na kolela oh mi beno koko misa même matin na vie na omoko nde komoto moto na vie na omoko solo ba nga penza na robongate nga penza pasi na pasi vie na okoza la peka kabongo robongate vie na obenza ka pasi na pasi. Nebe to lobakata on to lobi ke na bokoko na biso. To lobi ke nga muta ko sakana nga te muta ko sakana na yote. Bana na nga muta ko sakana bote muta ba sakana bana na yote. Me to lobi e nga ye na usa ndege nini na no bate la nga bana muta bate lo bana sate yo moko. Nde yo moko na mboka na biso. To lobi la ngoka mabe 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 ba to bazo ozo bosa na ko lobi la mboka no te ma lobi la yo. Osa sans valeur devant ba bata moko mususu. Bon respecter ou t'es tout va nous bêter dans le cannabis autour tout le monde m'a bébé les bandes chaînes dans le cannabis hein toi peuple moi ma casse toi bon d'habit mais toi y est batté que ma malo cannabis c'est sa force dans ma belle mais toi continue qu'à critiquer toi continue qu'à critiquer même si ma cam a bien pesé ça la main car les ala qui bande qu'au preuve car les ala qui sont côté RTNC ou en asso comme non y a rien RTNC. Soko tiango au monaka Kabila kabange le président soki nini mwana mboka Kabila kabange bwana mais yangona yango parce qu'il y a zaki président na Congo mais les lota RTNC oyoka mwana mboka mokonja mboka Félix Tshilombo akende kokuta na mwana mboka mokonji Félix Tshilombo sikona za président hein oyebi makamo kokoma président na Congo so ezande nini et alokola. Ebi makamwa mboka eza lokola tant to zaka na Congo poto ya poto tant to zaka na fuki poto ya poto hein eza la randeni yenge ya rose kikala kamba yenge fleur de Suisse tant to zaka na poto na Congo na fuki poto ya poto eza laka oloba omuno olaka bandeko no so na komika na poto
Nde na obongisa lopango na biso mamona o clôturer. Yo na obengisa yo. Yo na obengisa parce que nan okomi sika réalité zate. Non okomi na ona okokuta réalité makamote. So na komi na poto, na obengisa na bana tata basi na biso na po balela kato. Na me ba koma na poto ti le ba ko obengisa même pas tande ko. Réalité zate yo zo ko anisa na musika. Au monde des arbres, photo longo la Félix Tchilom, et tout longo la Kabila, photo tia Félix Tchilom, bako ma prise, tout tia moi na mboka. Tokamati to tia moi na mboka, skoto to tia kaka, mamo to lobi, ale pa bera la batouana nyo somba la moko. Réalité za nebiso to pense te, réalité za koma na terrain. Koma prise na Congo ba remplacer Félix Batia yo. Soko ko benga na Kabila, loko moto sa pe, a posa ki ba bibende, a tia ba statue, a tia, yo kantika o komi de lo mamo o benga nyo lobi. Mais c'est ça Bitumba. Oh, yenge Razin dia sonama. Mère sociale. Yenge la omo ananga. Eza Bitumba babunda ngo malembe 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 malembe. Yo bo mona mama kambo nyoso. La kaba ndeko no bozai bele bo la kaba tso bokomi na poto bo bongisa bo bongisa bango. Mukona okoma na poto nyina bado ti na bilo bambongo nde na bado bongisa bino nde na oti me okoma na poto lelo sala nyinyi obengisa nani osunga nani na obongisa karate na biso komi na biso okoma ti osani realite za yangwana te realite za sur terrain realite za sur place ya makambo yo oyo zo kanisa koma ali kanisa me bozo rata be exemple ni wana. Comme ça, vous montrez qu'ils ont les lots de bateaux, bah côté pena, bah ça là, ma caméra B. Puis en plus, ces bateaux, bah on bondit ça sous son corps, bah on bondit ça. Puis pour exemple, bah ça, bah congolais, bah ça, bah congolais, bah c'est belle, bah on bondit ça. Bon dimanche, noyau Edo, Capson, debout congolais. Bateau, bah on bondit ça, Congo, bah c'est belle, bah ça, bah congolais. Baza wana ba na place ko lo riza bitumba moko ke biso nyoso foto sangana pona ko yebaka to sala ba stratégie ko sala ba stratégie ndeni to lobela na mboka ngo malamu parce que mboka ngo tala banzela na Congo banzela zo bonga soko tali ezaki soko ko outi même ata soki gambela soko outa mabulu ti boko ta bo dusula na lopa ngo bananyo boko ti baba pango ba tabape me bene beba ki ko la mabulu boso kota po boko ba ti da ba entrée o ezo kene masina o outi limete o ezo kene matete o e koti enjil me ba koti wana no sozo mona ke ba zo bongisa na tanini. Et l'on dit, on a besoin d'un cas en boca, on a besoin de bon. Moko ya babare, ya ba, biloko fallait ça, la maman konza moka, ça la banzelate. Parce qu'une zela est très important, après ton kota na makamba bakolia. Ton mouta osa la moua mike, mike, il faut qu'on dima. Il faut qu'on dima nan, oe zo salama, biso moko pe peple. To zaki poto kota na kongo, zaki pe difficile. To koka ko kenda ngote. Migi toko mako banga. Mele lo ba funguli zela potong ba funguli zela yokota. Ba chinois o ba bongisa ka chin. Eza prezana ba rote mita bongisa ka ngo. Ba zo ko yi ba biso na kongo ba zo ke tonga na bele na bango. Oui yamu ya makapaye. Kongo la linga ka facilite ba bongise la e. Me biso mo mousa na biso nini. To bari so kongwe bongi so kabila tiki kongo to okende me to kena to ke kotala nanu biso to ke mba ide to me mba projet o memi ide na yo o memi projet na yo ba peki si moto te ba pero de kabila zalaki isa jo lingo sala kote na bilo bongi so ba boza na droite oza na droite me lelo moto no sa na droite sala quelque chose na kati ya mabele na ye. Bamboko to mona ba diaspora etongi bamboka lokola ba Inde, ba Chine, ba Japon, diaspora mout etongi yango. To boyi na biso te. Ki poiza paza na makamo ya munene o eza charge ya munene pona ya sala pona mabele. Mais diaspora mout esala ka quelque chose. Alors biso diaspora to kangami toujours na critique. Critique yo faire avancer makamo te na mabele. Yo ke sa nino ba boyo sa na Congo. Ba pe sio liberté kota. Alors, ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que vous
yingi na wa Brazil abro. Donc c'est ça. Congo na biso eza pona ba Congolais biso muto obongisa Congo to tiko kontaka ka ke basai la biso biso to keka to keva ozela ni na Congo ozela ni bana poza ko Felix ko me poza mo na mboka Felix Chilombo bana ko me poza yo ozela ni na ozela Felix a bongisela nga atandela nga tapi mukona ko leka pona lo bani pena umela alors osali bien non biso nyoso foto kita to keto me mababriki na biso Mutu nyo sofa kene na oye ye, a kene na ngo malembe, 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 yo pozo sala pe na par na yo. Nde mboke bonga ka, nde mwana. Mboke bonga ka, mema ba ide na yo, mema ba, osana ba ide, mema ba proje na yo sikoy. Me, mama nanga kikala kamba, yaya nanga. Oyebi bato ebele bazo kene bazo swa baku paske bazo mwona lokwa so ake kikuta naka na prezidant. Oh! Na yebi soke moto ake sa la proje neye prezidant lobi ko salate. Bato ebele bazo kene bazaka na benzo bakuta naka na prezidant. Oyebi lo moto soke sa la mwona ndeye na moto ko sele loko mwona mwona prezidant mta olukwa loke yo luka prezidant. O sele loko mwona ya biye mwona prezidant lobi. Oh! Na sele loko anana benzo na kuta anayi. Me siko bato mwona zo kene ya memi proje abi na kikuta na prezidant. No yo sa magam na yo. Okuta na poiza apoe. Hein? Bate bele na diaspora awe bele ba kombata ba na ba kei paske ba kekuta na president ba kuta na presidente. Ba zongi na ba deception. Musu ba zaku na kongo ba komo bele malade ba deception. Paske yo kekuta na kawa na president. Kokuta na poiza. Me matanga ya kwenye na sabo na oke kongo kalate. Nga oke kuta na oke kongo tena kekuta na president. Si poiza pe nwa ba webisa ya kwenye la okuta na nga do poiza oluka nga. Nga no keteke, ne na labo na komi, alo Felix Chilombo president, ya okuta, na ya president na okuta na yo, meno maka mweza akabu kote, ya mwo, omwa te ma president bo mesa na gani, awa na ba komba, na ba pizza, na ba McDo, alesiko yo, masa na biso do, tenga kitake kwa ma president na kongote, ozo mwa nisika kito na komi, mamona obe nga ye. Maka mpa zo sala sala, zo sala sala, zo kuta na kuta na, zo kende kende, eza na mwoma mwope na ba wabanda peko vana na ye, alesima, so za pena bezo kuta ne, o kuta no na ye, asana na bitumba wa zo sala sala, na zo luka nanwa ganye na teritoire a mwope bien. A luka nanwa ganye na teritoire a mwope bien. Apre wana ne mama kam. Ka akomi lelo mamomo batulo ba keti lobi, ba yu kuta na poiza, me poiza, poiza pa zo sa o kopere, kopere pena bambo ka msu ipo epo azo pe ba marchiti. O kuta ne pe facilite. Mema proje na yo, soko sali proje na ba boyo sala ngo president boyi, awana to banda batari paske to lobaki yango, so ima lamo yzo sala mate to zape wana po to lobe la mabe. Me, to mpi to mpula makamwe sa malandeye mousousu, to lobe pe makamwe pe nandeye pe zo kenele la. To pesa na pe baspe na so pesa na nandeye mo ya positif. Kom sa to tala na biso mo to lobe la biso mo robien. Lobe na nunga mo na mi lobe la nan obie po moutu mousupe mo epa ya lobe la ngape mabe zate. Mboka na ngamu funa lobi longa no biye mboka na biso yiko maso lobi kongole. Paske yo moko dejo mi kritikaka yo moko. Ale bandeko nopi basa pembe nyo ba mboka msoba yo koton yo monzo mi finga. Biso pa la ba kongole de bomo la biso to lekibi no ba nigerien. To lekibi no ba kamerune bo e lo kote na sa kongo. Miziki na biso no sobe matabo omo obete omo benda o kote na biso. Kongole ne to abo to lekibi no na kitoko. To lekibi no na kobina. To l'équipe on a marqué belébon matin beaucoup on a besoin de bouner la bouner comme toi ma casse parce que toi l'obé là on a n'enga bien na malé malé mais beaucoup on a besoin de zonga alors on a besoin beaucoup comme zonga quand on a pas force ma parole n'a besoin moko mais ce qu'on t'entend ça on a capot on a critique Maka mao yenge dao moti. Donc tout ça na pona ba critique. Ne mona ba vina biso. Ne na olobela. Congo ezanga. Congo eza yo ndeko ozolanda nga lelo. Congo ezanga. Congo eza yo. To ozolobela ngo malamu ozobena ba bénédiction. Yenge de mono ngamu yemboa. O soutou ki na pongi, encore bino kuna erone, 5 heures. Tant mozo lobe la yomoko malamu benediksyo zo kote la yomoko. Tant mozo lobe la mboka no malamu benediksyo zo zonga na mabele. Mais, tant mozo lobe la kan yomabe,
malédiction ezo lata yo ah ngana obonga nangate obonga te ah ngana mukina kana ngako tika bato yo ka tika biso ko yeba ngote yo tika biso ti yo ka tika biso do bato muso bazane na vina lobaka mabe buzo ka so lobela Congo bien ata muta zo luka meka ko sala malam yo ofinga kaka omona ngote nde mo omona ka malam entourage na ote ah nga penze ah nga vina nga penza tala wana kuna da komo pusa nga banana bana permis nga na zwa tete le okozwa ka ngote parce que ozano ka na ba spe négatif na vina yo positif oyebi ngote ale siko te ma bazé belé ba tande wana ya wana basolo bela ka Congo mabe mais oui na ebisio ya solo ya muyama soko linga moto wana tenesi biso ba ya kuyalo ba kembisa naba o balinga biso te même atena lobili ka malamu akumisa mate oza na malédiction bakumisaka ya ngamo matondo na oleto beta politique tala kaka politique kwa politique eh donc tango zo kumisa te benediction pe ye la ote tango linga moto wana te te mabatu ibele balinga ki te felisa koma poezina sa koma poezina yonga kute ngana loba batu mususu kobo tika nako loba ke mema ta koma wana ndengi te magamone za suta poezina za felisa na Congo eh. Senka fobo zila siko sobo tika ye sobe bo sala tansyo te tango fe felisa olonga ba otia oyo kanisa te ba ozong se la biso tamso kabila soto oye bo bunda te soto oye bako loba te non so bo sala tansyo te to bunda bien te omona tango felisa olongwa senka apwe so pa oko olongwa kwa ba ozong se la biso siko kabila mema ta kabila kabange te me moto mususu ya kabila kwa donc on omona ki bozongi na kabila na système parce que boganga ki tolobaki kabila dégage to kabila dégagé apwe bati mwana mboka ale bo tokanga na makasi liboke moko tata bo moko eloba nango poezina na biso akenda mobutu liboke moko tata moko mama moko ekolo moko mais non bati wana soki na bakoto pardon bati ete akoma aza président de la république du Congo kwa siko bo soutenir mais non bo soutenir te parce que yo linga ki eta za la wana même matalo bi ke bon lelo penanga na mikati na nga mobimba po bino pe boya kolanda po to bika okumise ka te bozana na keto wana nani okumisa nani président Félix ya mwana to lingi Congo te alors so to lingi Congo bunda bien po na Congo wana 5 ans après continuer bitumba na comme ça au soutenir oyo za na oyo besoin comme président parce que tolobaki yango ata bolo babo fo bo pesa na 5 comme ça boye bakobunda pre 5 wana po bokomisa moto na bino bino boningi président fo bunda nanu mais anatanda za wana tuloba malamu tuzala na ba, na makanisi na biso positif pona na mboka na biso to finga to continuer ko finga te ngana moni natala katala katala kama kama Congo te mais na bino tika na natala mwamu ok na moni nde banzele zo salama na moni nde banzele zo salama banzele zo bonga malembe malembe baso bongisa ba ekoli pona bana batanga malamu baso bongisa yenge mwana nga Leticia Nsa Lopez yenge na baso bongisa banzele zo salama malgré ye aso sala na ndenge na ye alors le reste etikali biso moko to tia force na biso pe to tia force na biso na kati so ozana makanisi na yo wana mwa quelque chose no mwa mile wana okanga lobanga na kesa na nga ni na nga izi na nga koteka nguba na longola mwa chômage. Thank you darling, thank you my love. Na longola mwa chômage wana na zwa mwa gupa bakulu na wana bo bashege wana so banani bana basi wana nyonso na tonga ta na fungula ta nini maison de couture comme ça na benga bana na nyonso na bano laksa bango misala est-ce que mwana mboka président Félix Aloba non na nito sala ngo non autiko sala makamize bele osa na Congo to na makamize bele osa ta msuda ba moyemo wa mokie kaka
na mokie mokie to bandi ko sala ngo biso moto to kotonga biso bato ko sala poto comme za mboka na biso monene pe biso bato ko lobela mboka na biso ki to po mboka na biso changer mais to za na ka pona critique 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 pona ko lobela kaka non et sali boye et zongi si boye non ozota la te me kita na mabeli kita na mabeli baloba ki molo sasa na yena ali bo kita loba ki yoso ko kita no lobi ndenge mama ko ziki kala kama lobi bato ki kuta na president ti kukuta na president tout le monde on appelle na mototi parce que bato bele bazo kita ka kikuta na president oh oh kende sala na Congo bato bele baza le roi de loba grand businessman na Congo ba sila pour bato so ko makana makama politique isaka na politique te ki Congo ko yoko progresser business ipe zali ba makama ebele zali ako sala na Congo omona mutu mo za mvuama na Congo makuta ni pe na mukonza boka te mana mvuama omona kutu mukonza boka banjo lokai mukonza boka pe ta omona mutu la banjo lenga e wa kabangi e hein donc c'est ça si ti reza vendredi na Congo et pardon na Paris o amona za libre kende pona ko bangi sa to boite to lobite ko to tika komba na na diaspora komba yango pesa ka force Kombe pe sa force. Yo yo pe sa force na mabeli. Donc, kende me, ye belo ni no kende le. Botika mboka na biso tranquille. Botika mwana mboka travaye bien. Botika kwe ko manipile biso. Alors, Rwanda, président wana ya Rwanda, suki Paul Kagame, asa sali tro na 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 babie na biso. Alors, suko biso moko. Oui, Valérie Chabani. Ya yananga. Vous avez raison. Donc, bokene sitting. Mais, bofungola mitou na binon. Bofungola mitou na binon na ba raisonnement. Bo change ba pensée na binon. Et loko malam, ou to koumise loko malam. Et loko mabe, ou critique loko mouni ya mabe. Parce que, critique na mani, on se tambou lanze la moko, hein. Neto lo bakaka, tant qu'on a critiqué, tant qu'on peut m'accompagner, bien sûr, ça. Mais, bah, si vous êtes positif, il faut qu'on dise, mango. Pour nous avancer. Tout quoi, quand on a un peu, si on a un peu, quand on a un peu, négativité, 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 quand on a un peu, babilo, quand on a un peu, il faut faire avancer, même à ta yomo kopete. Yomo kona vina, ou si on a un peu, si on a un peu, ou bien qu'on rende malade. Et qu'on rende malade parce que, on l'a tiens, on a côté lui, on a un peu, on a un peu, on a malade. Si on commence à critiquer Congo, Congo, mais aux yeux banal Congo, tout ce qu'on peut faire là, quand on a na kati Congo, ok, t'as là, na comme ça, tu es baki. Mais quand tu as côté au pied, na comme ça, na ngapelo au mope boiti. C'est ça. Yenge ya na ngano ila soba. Toi na réunion, réunion qu'on dit tout ce la bandeau, Eza lesi, na kati ça samedi lesi, si ya maginza ou na kati ça publia ki ango. Le 6 septembre, parce que pour moi, je suis un peu comme calme, mais je suis en vacances, tout ça. Donc, le 6 septembre. Yenge, Mama Congo, Espérance, Mokuto. Yenge, na yo. Donc, c'est ça, yon a autre loba. Réunion, bana Congo, de tout là. Eza, le 6 septembre. Ya, Magi, le 6, on est samedi, hein. Eza, le 6, hein. Donc, première samedi, ya mois, ya septembre. Il y a rentré à bas na classe et à partout donc il y a un habitude on a réunion samedi na Paris comme d'habitude donc c'est ça réunion la bise à bas na Congo dia toti là Congo dia toti là quoi Congo dia toti là réunion ça samedi premier samedi à septembre de toi na réunion donc il y a un bon na kan ça na lobeli politique yo parce que politique eza politique quoi politique eza ya kuya lo politique eza ndeko zo landanga to kobeta ngo karate ya kuya lo lobela sou politique te ah nga vraiment na lobela politique te mais na souffrir faut lobela ozomona zo lobela ka donc c'est ça na kasa na okay musika te poko papi gen na lobi okota ngo na to lobela vie jamais na koko balo kote bele po eboya faut kende kuna bato ba comprendre bo pesa na makanisi na bino nano na mboka bo lobela na mboka na bino malamu po bato musoba continue bazonga ko banga ka ne babande ko banga Congo bazonga ko banga kabiso
Ok, ya yeah, maginza odo samedi le 6 ndeto na réunion na Paris réunion ya bana Congo ya totila eh donc yango na otolo ba batu bakoma obanga biso soute Congo la koma sans valeur parce que biso moto mizo komi sa sans valeur biso moto waka na molimo a critique ya biso moko ya mboka na biso et c'est vrai que mboka na biso uto passer ba moment difficile moko na biso uto passer ba moment difficile et zande moto opesa tozo comparer na ba life na biso na ba vie na biso. Donc, na vie, on passe par un moment difficile à un certain temps où l'on va dire non, ça suffit, allez, si qu'on avance. Donc, il y a un moment difficile où l'on va dire là, moi, je suis en train de me dire Congo. Moi, je suis en train de diriger Congo. Moi, je suis en Félix Tshilombo, wa Tshisekedi, Azawana na Congo, Azo diriger Congo, et ce sont les forces nabiso na yaye poto tonga Congo wana. Tolongo la na makanisi nabiso kenga na okita Congo pour que kouta na Félix. Non, oza na besoin ko travailler na Congo, kende na makanisi na yo, kende na ba ide na yo, kende o travailler na mboka, kende sala ba projet o yozo kanisa, oko sala yango kitoko mota opekiso azate. Libosé qui s'agit au Kenya qui n'a pas si les lons et les arcs au fond au Kenya yo et ça kato vanda na kaka au kansaka ma kamama be au fin à yomoko à Congo d'abisso à bouton batu à yoka yopé maman aux ans à valère yopé maman aux omi kitisa alors bisomo photo mi batisa n'est dans l'obi moutou soko matara yomoko et bi ke moutou sa hôtel à galo bien tout cas penze n'est allé comme koumisa ah oui tiens oui bah pas oui bah souté pas au fin au côté ni. Mais ton yomoko mikitsaka batupe bazo zo bisika yo zo mikitsa batupe bakumi na babando finga kayo donc mboka na biso et si la valeur banda kala mais le loto banda ko tombola ngoto pesa mboka na biso valeur po ba valeur wane mata ne toloba ke to kumisa ba pe bokoko na biso to tombola ka ba valeur na biso ancestral ne mboka na biso e ko tombwa malikolo donc yangwana ya kuyalo ayaki na message politique na pe dolobi ke na kongodia totila to zala ke sika o wapi batu basanganaka Bokende le soki vendredi na Paris wapi esika bato ba sala marche yope kende pona force wana ya runte bando sala rake e banda ko bangisaka bato wana makambo ebele to bona kana ba YouTube eza ba realite le kana mabele te bande ko sina lobela makambo ne bo mona ko makambo botola batie bona Congo makambo ne zo le kate o Kabila za poiza Kabila za ka poiza ka par rapport ba Congolais o bakangama na e ba Congo po ba continuer ko diriger Congo. Il y a un bateau à l'eau, mais Kabila za. Mais comme Kabila ta qui est présent à Congo, et ça, les sous-soutés, l'anda ba, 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 nini, ba, RTNC, qui a Kabila, l'anda, moi, mon ami Kabila za, wanate. Moutaza, on est à Félix comme président à Congo. Pena mon nom, Kaba na Congo, ba, yaba Congolais na Congo, ba, yabi qui est président à Bango, et ça, Félix, et ça, Kabila te, Kabila za na diaspora. Kabila za na diaspora. Alors, toi, bon, l'obéla moutou, ma lame, dino, l'obé, toi, vous considérez moutou, moutou, on a continué comme on a raison à force. Ya ko sala rabatu mabe tant bozo ko ignorer moto et si rabatu mona bena ke ba ignorer nga mais tant bozo continuer ko lobela ye azo mona kazana toujours aza na mituna bino ne na auto pese exemple ya liyanzi o longo liyanzi pas etikali si ko so protéger si kana bete pas wana e o créer sous liyanzi bosho ko ta wana ou bien ke liyanzi bosho akoti wana ke 5 ans après te ba bo continuer ko pese force azo ngi bino suna kata Congo. To ignore ye, to koumi sa oeza malamo, po babi mona baza sans valeur batu wana nyonso. Miso to koumi sa o to mouni ki toni ko koumi sa. To kritike ya mabe, to koumi sa oezo sa ma malamo. Na boite na lobi kritike, na boite bo loba ki yo avuye lo loba. Non, kritike eza bien. Men, bo kritike na oe mabe. E loko ton o mouno eza bien. Koumi sa pe loko o mouno eza bien. Men nga na oye bisabino, nga po na nga na Congo lelo, président Zali, Félix. Eza Kabila te. Kabila za sou présidenté. Aza présidenté. Soi po Congo na biso etongama. Biso bato to wana ba aspect positif na Congo. Foto bando kita moko moko. Poto ki sa maka mamalam na mabeye na biso. Biso moutou tonga mboka na diaspora etongaka. Na ba ide, na ba projet, na ba nini. Malo ke, projet nos tout yo sa na vie. Eza projet te fou ke no memelonga pa président. Hein? Projet ou yande gina ou yo zan anopo ke memelonga président. Projet monsieur Zali sala ngwa po poza oluka yo sala ngwa po tango tanjango wana bazolo bela ngona ba information alinde obona poza pa moni yango mais to yozo ke kana makanisi noke na ke mona poza yango no bozo ba deception donc bo kita na mabele na ba ide po bo kisa na makama malam to kita to yokana eloko ni to sala eloko ni to sala ne to zabo na diaspora eloko ni to préparer po na kongona biso wana ebonga
Donc, yakwana, to bando kanza mala pour moi na biso changer parce que toko tourna ka esika moko te. Toko tourna ka te na souffrance na souffrance esika moko alors que biso moto fani lokola to si to zela basa la biso nyonso. Non. Donc, c'est ça. Yango yakoyela ki na message politique vendredi oh non ça libre na Paris kende ko sala marche na yo kende ko sangana na baninga oh ba ke bundela pour na ba intérêt na biso Paul Kagame atika oh ya sali ekoki déjà oh ça zui ekoki alors atika biso to bundana biso na biso Rwanda etika biso tranquille donc c'est ça comme message ya yakoyalo na tongo ya lelo pe na butu ya lelo bisika bandeko nonso botala ngai na partout même na retard même air nonso bolandaka ya kuyala pesibi na tombeli bino eyenga elamu na mabota na biso nyoso yo moko na vino ya lelo koma na baspe positif au monde na vino ba notambola malamu longola molimo ya ko kritikaka o ya malamu ya ngona to yozo kritike ezo lata yomba la moko obongate oko bonga tende ko tango kritikaka to bato bazakaka toujours na makanisa ko fingaka ya ko kritikaka ba avansaka te na vie parce que ezo memayeti na vie ne mobimba lelo longola makanisa ko kritike tango kritikaka yango na po bando kritike kumiselo kwa malamu ndo omona ba benediction pe banda olata yo ingeta otepe accenti matea ya pilipi na mungwa eko ya bande ko tabino moboye bien okandeza la to Jésus ya ka malembe obo nyoso kamba moko bozo ki ngodi match na bae ki kombo alors le reste malembe bozo explication ingeta nebi ki bozela ki ngotro